Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Salut na ba fidèle nyonso ya Congo Check Check TV avec Darling Love la canon ba mbote partout place bozwami euh, na profite encore na pesa mbote na mon boss mon patron papa Sibu Mutombo depuis Allemagne mbote na yo papa euh, na Freddy Chibangu Agetrada patron de patron mbote na yo daddy euh, na Francis Chiyoyo Muluba cher ah, vie ya bato ya Jerry Kobetox mbote na yo lelo toujours kaka na émission vous avez droit de savoir euh, lelo tozosala sujet moko boye vraiment eza sujet te mais eza histoire vraie oyo papa na biso moko na Londres abengaki vraiment alobi Darling Love bosolola yango nano na mama José mpo mama José vraiment ateyaka bien makasi ameka no kolimbolela eh, histoire oyo eza nini kaka ndenge ezalaka na couple papa na biso na mama na biso babalani baboti bana mibale après kobota bana mibale mwana na bango wana esi apusani eyokoma mama moko boye ekomi ndenge ezalaka papa na mama likolo ya mbetu soki ekomi papa asimbi mama mama alingaka te ekomi ah, to ba esalami deja bambala ebele papa koma odeklare finalement avandisi eza problème nini o oh, soki tozopase rapport ngai ezosala nga mpasi makasi apesaka kaka baraison moko boye lokola mpe baza na poto yo moko oyebi bakumbani baketi komona médecin bake komona médecin médecin alobi eza eloko moko te mais mama soki bazongi kaka mama apusaka kaka baraison te ezosala nga mpasi ye boye boye ah. Na niveau ya famille mama uh, azokosela papa makambo ke papa alalaka na ndako te eh, heure moko boye alobi ke papa eh, atelemaka lisusu te yango omoni bazwi vraiment temps mpo baya kobota susu mwana misato yango papa azotuna eza nini alobi darling love kosola sujet wana yo moko te nalingi vraiment ozala na mama josé na plateau mama josé ailimbolela nga nanu eza nini euh, metitima soki okoki kofongola balandi nyonso ya congo check check tv bamona mama josé oyo naza na ye lelo na plateau oyo tomesana kosola na ye vraiment eh, ndenge bomesana ndenge bolandaka vraiment ndenge tosepelisaka bino toujours na bahistoire na biso na basujet na biso. Bonjour mama José. Bonjour mama Darling. Euh, mona wa liboso na bafani tout oyo balingaka vraiment mama José ndenge ateyaka bango bien wana bamaloba mama José esalaka bango bien. En tout cas nazopesa balandi na biso ya Congo Check bango nyonso, nazopesa bango mbote vraiment, kimia na Nzambe ezala na bandako na bango. Moboso papa Mutombo Sibo oyo asali ke lelo biso tosolola toyebana baninga bandeko bana mama na ngai famille na ngai libota na ngai ekomi bino moto akoboya azali te. Napesi bino mbote na kokumisa Nzambe oyo asangisi na libota monene na famille monene na bandeko ebele bisika nyonso. Nzambe apambola bino, tozala elongo na kolanda chaîne na biso ya Congo Check Check, tozala branché po se chaîne oyo eza na bosolo, tolandaka tokozwa mpenza eyano. Merci beaucoup. Euh, nako répéter encore sujet maman José euh, histoire na biso ya lelo. Histoire na biso ya lelo eza na papa na biso moko na Londres vraiment abengaki po baluka oluka nono un peu ko aider ye parce que ye moko avandi vraiment na makasi na makanisi na ye azokoka te. Euh, baza na mama babota déjà bana mibale. Et yo ko arriver ekomi na temps moko boye ekomi soki baza na mbetu na mama et asimbi mama, mama azo pousser kaka ba raison moko boye mama vraiment alingi susu ko ko passer rapport sexuel na ye te. Alobi ke soki bazo passer rapport sexuel na ye ezosala ye pasi eh, yango wana eh, azolinga te. Bake na hôpital eh, docteur alobi eza eloko moko te mais mama azo continuer kaka yango papa aza vraiment azoyeba te asala nini po yo otakaka ba papa ke ba papa baza boye ba papa baza boye ntango papa koboya oyo eh, eza mabe. En tout cas merci mingi mama, merci papa na biso oyo moni biso pe ne toza na mwa bwanya oyo tokoki kolimbolela yo likambo wana. Eh, napesi pe mama merci po ye aza na makasi na ye ya koboya mais Nzambe akopesa yo eyano ya solo. Nzambe apesi biso mayele pe bwanya po tokoki kosolola. Mama Darling nga pe nazokamwa. Eh, kosala nzango na papa, ngai nabengaka mingimingi nzango. Eh, kosala nzango na papa esalaka mpasi. Nayebi te soki eza na lolenge nini ekosala mpasi. Ngai nakoki kondima yango te, mpo mingimingi bapapa tozoyeba basi tozobala, touti kosala mpe batémoignage ya minene ya makambo ya basi, ya makambo ya bandako. Eza na basi mosusu bakomaka, basalaka mpe ba impact pa bango na bapapa. Eza na bapapa mosusu bazwa bana na bango, bamosusu bazalaka na misala, basalaka mpe barapport wana na molili na moi, asalaka te na molili. Omoni azosala, akomi motu moko ayokaka na ye posa ya kobeta nzango wana te. Ekoki kozala kaka ke bahôpital oyo te. Mama José, yo mpenza il faut okota na profondeur, oyebaki ekoki kozala nini, mpo moto akoki koboya mobali na ye te. Biso nyonso awa toyebi, moto nyonso soki mobali aluki ye, omoni mwasi ata aza na kanda, kanda esilaka ye wana. Omoni mama akomi kaka koluka mobali na ye to mwa gentil moko boye, konyingana moko boye, mpo mobali ayebake moto oyo alingi ngai. Mais soki omoni mobali, mwasi akomi kaka oloba boye te, akomi kosepela, lala boye, sanza esila, sanza esila te, aza na bisika akendaka, akozala na mari de nuit na ye oyo asalaka na ye, akomaka na zuwa, aboyaka outiliser ye, akoki kopesa ye mpasi wana mpo yo osimba ye te, mpo nzango epekisami te. Me bato nyonso basepelaka na yango. Esolo moko te koko tokobeta san yango. Tozoloba libala mwasi na mobali kaka mpo na eloko wana. Soki eloko wana ezali te, libala eza te. Eloko wana nde ebengamaka mpenza libala, yango wana. Meme mwasi aza mwana moke, babali ye, bato babengaka ye, batuni yo: "Ndenge nini mobali na wana asimbi yo?" Alobi: Base aa, ndenge nini ye asimbi yo te?" Muntu nyonso azalaka na posa na eloko wana mpe ifo esimbama. Me ndenge nini eloko wana ekoki kosimbama te? Wana esalamaka te. Soki yo mama okoki, okomi koboya papa, bana bosi boboti, papa azoloba kaka na mwa makasi na ye nde bazwi bana wana mibale. Me yo libala, ntango oza kokende, ozokende na ndenge nini? Ozokende kosala mosala nini? Okolambela mobali, okosala makambo nyonso, mais sans eloko wana ezala, libala ezalaka te. Eloko wana ezalaka ke ezalaka mobali nde akoluka mwasi te, na yo mama mpe koluka mobali na yo. Biso tozali kosambela, baza koyebisa biso na bamama mikolo, balobi na kati ya chambre na yo oza mwasi ya ndumba. Il faut ozala ndumba na kati ya chambre. Ozala ndumba na ndenge nini? Kota na chambre na yo na lolenga ya koyeba ke nzango ebetamaka awa. Ozokende epa tata na yo te, epa mama na yo te, epa bandeko na yo te. Ozokenda na libala, mosala oyo papa na yo azweli mbongo po atuna ye kokomi na bana. Baparent bamonaka biso na bazembe, bamoni biso na bana, bayebi ke na ndako wana tosalaka nini. Tozalaka na nzango oyo esalamaka, oyo eza mutu nyonso ifo alibere eloko wana epai ya mokolo nango. Mwasi na mobali babalani, bakomaka mutu moko. Yo okoki kopimela papa eloko wana te, ezosala mpasi, ezosala mpasi. Oza na trompe matrice nini, yango esala mpasi. Ekosala mpasi ndenge nini? Eloko wana ezalaka fete monene, ezalaka esengo monene. Ndenge nini yo mama eke kosalela mpasi na ndenge nini? Seke ozalaka na molili moko okotaka ntango bopo tomonaka na misala mabe o tobota bana. Nazalaka na tata na ngai na misala mabe e wana. Osilisi posa na yo, oye kokóma na bomoto, ozokoka lisusu, okomi koloba o ezosala mpasi. Ezalaka te. Ngai mpe na namona yango mpe te, esalaka mpasi, mpo tomonaka ata mwasi auti kobota, papa alobi: "Nalingi nzango." Mais eza biloko na ye, yo kopesa sans koloba, mpo eza biloko na ye, bakoki kolobela yango te. Lelo tokomi kolobela yango, tozokamwa mingimingi kaka bamama poto. Tokomi kolobela yango, toyebi te soki ndenge nini, soki ndenge nini. Soki omoni ke ozo lisusu okoki te, mama José aza wana, tokoki kokota mpe totuna mpe Nzambe, tovonda: "Papa, pesa ye posa." Bapesi yo posa mpe ondimi mpe, mpo Nzambe na biso apesaka nyonso. Mama José, Nzambe apesa ye posa, mais papa azodeklare, alobi soki kutu alobi asala ata na makasi, aforce ye boye, bakóma likolo ya mbeti, mama koganga lokola pena on dirait papa alakisi ye nde mbeli aboma ye. Te, bamama toyebi, ezalaka baaventure mpe ezalaka. Ozokosa, mpo eloko wana ezalaka mbeli te. Namoni eloko ya pasi ezalaka wana te. Papa, mpo na ngai nazoyesenga yo mpenza, tuna mama. Ta mosusu ezalaka nango, ezalaka nango, ezalaka mpe basi mosusu bazalaka bongo, akoki kobota na ye, me makambo ya Nzango oyo mpenza azalaka na yango mposa te, ata mokolo mosusu te akoki kosenga papa. Ezalaka mpe maladi bapapa, tokoki komema yango kaka ke ezalaki na molili te, ezalaka mpe maladi, ezalaka mpe na bapapa na bamama mpe bazalaka na maladi wana. Soki yo omoni ye eloko wana mingimingi, il faut koluka mpe baminganga, il faut koluka mpe bato bamama mikolo, ezalaka mpe maladi. Nzambe apesa mpe makasi na banzete moko mpe ya bien oyo mpe moto akoki komela. Omoni ameli ata mwa ngai ngai boye, omoni mama ate aza bien. Omoni ata basaleli ye mama ata mwa eloko moko boye lokola na bangala bapesi ye pompe boye, omoni mama akomi be akomi kobeta nzango na ye malamu. Ezalaka mpe maladi. Soki otuni mpe epa Nzambe mpe biso tobondelaka mpe papa kitisa force epa mama, pesa ye soif wana, azala mwasi amona kobeta nzango, asepelisa papa. Mpo soki yo mama ozosepelisa papa te, papa ye wana azalaka mabe, meme bana ekipaka te, makambo nyonso ezalaka mabe. Eloko wana nde ememaka esengo na kati ya ndako. Kalikili ata papa oyo soki na butu nzango ebetami na ntongo, okomona papa kobenga ata 1000 fois, azalaka moke moke, eh, darling, ezopesa ye esengo. Mais esengo wana soki eza te, papa ayaka kanda kanda, akomi ozobenga ata lio nini yango kaka koki koloba awa, mais na butu wana omoni papa aza bien te. Mais soki eza bongo, papa solola na mama bien, ata opesi biso mama, ngai nakosolola na mama. Mema mabondeli, toza na puissance wana, Nzambe apesi biso bokonzi ya kotelemela nyonso oyo ezokale esengo na kati ya ndako. Tokobondela mpe mama mpe akozala normal. Ezalaka maladi epa bamama, ezalaka mpe maladi epa bapapa. Soki tokondane mama, mama José, tokondane mama mosusu, papa mpe aza na mwa défaut na ye quelque part likolo na makambo ya mbetu wana, aza na défaut na ye mo boye ezosala ke soki baza na mama ezogene mama, mama azoganga peut-être. Mais bana basi babotami mibale, défaut nini tokoki kopesa papa? Bana babotami mibale, soki papa azalaki na défaut, mama azodéclare pa bato ke papa aza impuissant, atelema lisu te. Mais moto azotelema te, yo okoki koboya ye? Moto atelemaka baboyaka ye te. Eza maladi moke, batraitaka mpe esilaka. Mosusu mpe ya kokoma baboti. Mama José, mosusu ya kokoma mpe batraite, batraite, balembi. Te, mais soki ezalaki bongo, mama nde moto alingi akomela biso, abenga biso, ayebisa biso ke ngai naza na posa, mais papa aboyaka. Mais papa soki apesi biso ke mama aboyaka, agangaka, seke mama nde aza na likambo sika wana. Papa na ngai aza na problème te, mama nde eza likambo. Et puis eza papa ye moko te, tozomona ebele bakomaka kaka mpona likambo wana. Naboyaka kolobela yango mpo tosi tolobela yango mingi. Bapapa mingi badeklaraka likambo wana ya bamama baboyaka bango na kati ya ndako. Bamosusu bafutisa bango meme mbongo. Omoni papa alobi ke omoni akoseka na bato mosusu gentil, mais akomi epai na yo kanda, akomi ye nazoka bien te, e mokongo, akoloba maladi ebele ebele kaka nyonso wana mpo yo osimba te. Mais nayebi te, bamama bokomi na problème, bokomela nga soki boza na problème, naza mpo na bino, nakosonga bino. Merci beaucoup. Bolandi ndenge mama José alobi. Mama José, bongo na basi oyo bazalaka ke ye asala déjà calendrier na ye moko mpenza na ndako boye, soki tocoucher na yo lelo lundi ti vendredi, mais mwasi wana aza mwasi ya libala, eza mabe to eza malamu? Mama Dani, ngai nandimaka na ngai makambo ya calendrier wana te, mpo ekosimba ekozala ndenge nini? Nandimaka na ngai te. Namonaka bapapa mingi ezala na basi ya poto. Mais namonaka bapapa bakoselaka bamama. Bakosela bamama moko. Mutu mutu mpena azodéclare ko. Bongo mama ya mama José, ngai asolola na bamibale ebele ya poto, oka mpena obetela lisolo ya foyer na ye boye, oregrete mpe oningisi mutu. Mwasi na ye moko abali na mbongo, mais mwasi akokóma na niveau ayebisa ke na obenga la police, olingi oviole nga. Est ce que mwasi alibala mpe baviolaka ye? Ah, mama Darling, mpo ngai nayebi ke biso mpe basi tozalaka mpe na esengo ya kati ya ndako wana ya kobeta mpenza, tozalaka na yango, toyokaka yango mpe tosantaka yango. Koma ngai nakoki kozwa calendrier, seke mama wana mpe aza na problème, seke mama wana mpe ayokaka posa te. Mpo soki yo mama oyokaka posa, nga mpe naza mwasi, nakoyoka posa, nakoposa na pa papa na ngai mpo tobetaka. Mais sikoyo ekomi ya natya calendrier, seke nga mpe nazalaka na posa yango te. Seke bamama bokomi na maladi kuna, tozoyeba te. Mpo posa oyo ezalaka na mwasi, ezalaka na mobali. Toza na bamama mosusu mpe balukaka babasi. Mibali na bango mona mobali alobi hey, tika ngai nalala. Mais ekomi ke tokomi komona kaka bapapa balobi bacalendrier basi ekomi boye, seke eh, kuna wana ekoki kozala maladi moko ekoti na poto, tozoyeba te. Soki maladi ekoti, bamama bokomela biso, boyebisa biso, toza mpo na bino. Mwa mobali moko ayebisanga abi darling, nga mwasi na ngai ayebisanga kende na yo, kende na yo, mpo bango babengaka kuna système ya bavitrine. Abi kende na yo na vitrine, okeluka basi baza ebele, nga mo na permettre yo. Te, wana te. Mama akozala na motu na ye moko babetaka sikoyo yasa yasa alembi ndako ekoloba bongo mpo yo mpe mama tokende epai. Biso mpe bamama tozalaka na posa wana, tobetaka mpe nzango, tolukaka mpe mibali ya vitrine wana, bazoluka mpe posa yango te. Mais sikoyo yo mama okomi kotinda bongo, seke oza na kamwa place moko oyo obeti beti beti, oye kozonga okomi kao nde okomi koloba, okomi kotindika papa, mpo papa balobaka na wenzi nyonso ezalaka na sika moko te. Mbwa akabela moninga mokuwa na ye ata wapi, me yo okomi kokaba mokuwa wana, eloko oyo epesaka esengo, oyo ebimisaka badolare, bapesi mama, ebimisi maputa, bapesi mama, yo okomi kokaba na boteli obala mbongo nyonso esili. Ah, te te, bamama boloba bien. Ngai namoni ekomi problème. Problème wana tobondelaka maladi, eza maladi lokola maladi nyonso. Totiaka maboko, toza na puissance ya kobondela. Nzambe apesi biso bokonzi ya kotelemena nyonso, ezala maladi, tokotelemena nango, ekokima na nkombo na Yesu. Soki maladi ekomi komela biso, papa yebake maladi ekomi pa mama, biso toza na makasi ya kobondela na bamama mpo na kolongola maladi wana ekomi kokomela yo. Mama okomi kolala lokola okomi kolala bongo, okomi kolala bongo, oza lisusu mwasi te, okomi nani, hein? Nzango baninga ebimi, abana mike bazobeta, mikolo bazobeta, yo okomi kolala bongo, okomi kotinda papa. Ngai na nayoki te, nandimaka na ngai te makambo ya calendrier wana mpenza. Nasi nayoki yango, nandimaka te, mpo ngai na namoni papa mama moko te akomela biso ke mama boye na boye te, nandimaka yango te. Soki ekoki kozala solo, bamama bokomela biso, ngai José nazali awa, nakobondela, tokosolola. Okozala kaka omoni papa aza kaka na porte, yo moko oyambi ye, mais nandimi te ke bokomi bongo. Mingi mpe ekoki koya soki na raisonne bien, ekoki koya mosusu mobali asala oba mabe ebele, aosala oba mabe mo na sese, mpo eza na basi mosusu mobali aosala mabe ma aomona te ndenge nini akobanda oyebisa ma aotaleleka yango, akoma osala bakana yo ye na mbetu bo aboyi na ye. Biso toyebi mabe ezali. Biso mpe tozalaki na mibali, tozalaki basi. Ngai kutu namonaki mobali soki abeti ngai, toza na mabe nde mokolo ngai nasepelaka mingi na nzango, mpo ere wana akoflatter ngai, akozwa mwa eloko, akozala na ngai bien, mpo ayebi ke asali mbebe. Me bino, mokolo oyo papa asali mabe nde mokolo oyo okozwa ciseau okangi, nde mokolo oyo okozwa pantalon ya dine olati, nde mokolo oyo okolala lokola motu moko aza na gêne te. Mokolo wana nde mokolo ngai nasepelaka, mpo ye mpe mokolo wana abimisa maloba ya kitoko, aflatter ngai. Ere wana nazwa makasi, ngai alobi mpo na kanda na ngai esila, ifo opesa ngai eloko songolo, eloko pakala. Nde papa amoni ke azali mabe, alobi: "Chéri, nayebi ke nasaleli yo mabe, tika na ntongo nakopesa eloko boye." Me nde eloko mokolo oyo bino bozozwa badécision mabe nini? Abomeli yo moto, mabe nini oyo ekoki koleka nzango na kati ya mariage? Ezalaka bongo te. Bamama, bamama, tozongisa Jésus Christ na mitema, tozongisa Jésus na biso na mitema, tozala basi oyo bakoki kosupporter bapapa ntina suka. Obeta tolo mobali nango 40 ans, 30 ans, 50 ans, eza harmonie na kati ya libala. Babetaka mama José, basupporter kaka mibali, ata mobali osalema bamabe moko boye emonana na miso, bato asupporter kaka. Na mabe na libala ezalaka mobali te, na biso tozalaka na mabe makasi. Mama, biso mpe tozalaka mabe. Omona mobali oyo aza mobulu makasi mpe na mwasi ye moko akangaki boye na bapreuve, akopimele mpe, akopimele mpe nzoto ma. Bongo mabe ezala kaka kaka mobulu, kaka mobulu. Mabe mingi eza mpe ozalaka na lolemo ya mabe, okorépondre moto mabe, ezaka mpe mabe. Mabe ezalaka kaka mobulu te, kaka papa aza na mobulu, kaka papa aza na mobulu. Eza na bamama mpe basalaka mobulu, basalaka ekobo, baza ebele, atrichaka na ndako ya libala. Mbeto eza sacré, ye atikaka mbeto wana, akei azwi mpe mobali na libanda, aye mpe na ndako wana. Bamosusu mpe papa ayebi acouvrir, toyebi omoni papa acouvrir mama na ekobo. Ekobo na Bible balobi mama te, eza mabe makasi. Mama azalaka ndenge toza boye, basala biso kaka mpo na motu moko, basala biso mpo na bato ebele te. Bible eza polele. Papa aza moto akoki kozwa basi 3 4, bato mosusu baza na bango, mais yo mama oza kaka mpo na motu moko. Me bamama totikaka papa wana, tobimi libanda, toye mpe toza na bamama mpe basangisa bana na bana 5 ya mobali mosusu baza na kati wana. Omoni papa ayebi, atiki. Mpo na nini yo okoki kokangela papa motema? Mpo na nini yo okoki kozala na bizaleli mabe? Tokoka kosupporter bapapa. Bamama, tozangelaka baémission oyo ya kopimela bapapa te. Bapapa bakoki kokende wapi? Koma moto mosusu abanga na ye ozwa ni maladie. Maladie, oyebi ke basi combien baboma bapapa? Azwi maladie, papa mpe akufi. Mingi eyaka epa mibali. Bapapa mpe mikolo bapapa bazalaka bongo te. Tokomi na makambo nyonso ya kosala mpona kose protéger. Ekoki kozala kaka mpona papa mobulu te. Bamama, tokomi na bizaleli mabe, surtout bamama boza na Poto. En tout cas papa, bamama, pardon, bozongisa Nzambe na mitema na biso. Tokoka kosupporter bapapa ata toza na ba 40 ans, 50 ans, tosupporter bapapa na biso, tozala na bango bien, tobetaka banzango na biso à l'aise, bapapa mpe bazala à l'aise. Bapapa bazobima koza ndenge olobaki, mama, papa ya France asimbasimba te, papa akoki kobima te, aza mpe mutu. Eloko wana vraiment ezongela biso te. Nabondelaka mingi mpo na bino ke Nzambe, baoyo nyonso bazolanda biso, Nzambe asimba bango, basala makambo wana te. Ere yo ozosala likambo wana, omona ata émission na nga mama José, omona ah, mama alobaka mpo na likambo oyo, Nzambe na ngai akosunga yo. Merci beaucoup. J'espère que vous avez ebele ya kolanda émission. Vous avez droit de savoir. Maman José vraiment atei azalaki clair. Ya malamu tozwa, ya mabe tobwaka. Bamama, mama José abeti sete na bamama. Bamama, bochange, ekosala bien. Surtout bango bamama poto balingaka te babenga bango bamama. Nga so nabenga mama nanga na commentaire na mama na yo te. Bagrande sœur, bapetite sœur, bochange vraiment, ekozala bien. Mama José, na couple oyo vraiment na sujet na biso oyo tobandeli nango liboso, eza lelo na problème oyo papa asengaki vraiment conseil plus. Oyo azosenga eza conseil na mama, ndenge akomi ke likolo ya mbetu boye, papa soki asengi eza problème, mama koganga lokola mokili mobimba eya, bavoisin na bavoisine baya. Conseil nini ozopesa na couple wana na Londres? Ngai nakobenga bango mwana mwasi nyonso, ngai nabengaka mama mpo bana ngai na kati ya ndako nabenga mama. Ye mama na ngai akopesa nga mai oyo akomona yango mabe, nayebi te, mpo biso nyonso tozalaki bajeune, tokoli quand même. Ata yo ndenge ozala na lobilobi, okozala kaka mama. Mama, papa, vraiment mama, nayebi ke oyoki. Soki eza problème ya maladie, okoki ezalaka mpe bongo. Moto mosusu akozala bongo, abotaka na ye, mais azalaka na posa mpenza mpenza te. Soki eza bongo, papa akoki kokomela biso, mama mpe okoki komela ngai. Nimero na ngai boyebi yango. Soki botuni na site na biso, bakopesa yo. Tosololi mpenza bien na osunga yo. Baoyo nyonso baza na problème wana, en tout cas tokosungana. Nzambe atikaka likambo moko te. Nzambe oyo abatelaka biso ata na pongi, pourquoi pas kobatela biso te na mabala na biso? Nzambe azali mpo asunga biso na makambo nyonso, tokosungana. Conseil na ngai en tout cas nazopesa balandi na biso nyonso, baproblème oyo ezongela ezongela te, tochange. Toza bana Nzambe. Lelo Bible ese etombami, basi bakomi kotelema, bazoteya partout, liloba Nzambe ezokende partout. Tozofongola monoko boye mpo na Nzambe na biso, grâce oyo apesi biso mpo tosolola yango. Tozala baexemplaire na kati ya bandako na biso, mpo lobilobi toteya bana na biso, mpo lobilobi tozala bien na bana na biso. Eza na bacouple ebele basala bainsexe na batata na bango, basangisa sangisa na bandeko na bango, ekomeli bango mpasi mpo aloba, akoki koloba yango te. Bamosusu baza na misala mabe, tout ça ekomi kotungisa tungisa bango. Sakola eza maladie, misala mabe eza maladie, eza ténèbre na lumière ezowelela, mais lumière ezalaka toujours liboso, mpo ntongo etanaka, molili ekimaka. Merci beaucoup maman José, mot de la fin na yo, puis bambote na bafani tout balingaka maman José ndenge ateyaka bango vraiment bien. En tout cas mbota na ngai nazopesa oyo ya ngai, lipasa na ngai, mwana mama na ngai oyo Nzambe ayebi kuku na ye, me ye moko akobimisa na pwasa, mama Ebengo Loni, na Allemagne, précisément na Bonn, mwana mama na ngai, lipasa na ngai, ndeko na ngai oyo azalaka na kuku, me Nzambe na biso abimisaka na popo na pwasa. Mokanya mokanya na Italie, ndeko na ngai mama, napesi bino mbote mingi. Mama Sara, mwasi ya mabondele, mwasi ya kondima, mbote na yo mama. Kimia na Nzambe na ngai ezala na mabota na bino nyonso. Nzambe oyo ya ngai azala na bino, na bana na bakoko na biso. Merci beaucoup, merci na bino nyonso balandi ya émission Vous avez droit de savoir na chaîne Nabino Congo Check Check TV. Bozara toujours branché na chaîne Nabino Congo Check Check TV. Na profiter encore na pesa mbote lisusu na ba fan tout balingaka Darling Love la Canona, na Merish Tembo, Merish Tembo na France wana, na Saint-Étienne, mon ami, bambote na yo vraiment, papa na papa na Merish, vraiment bambote na yo, mambal mora bien solo la bien na Francis Chio yo muluba cher, mutu ya batu ya Jerry Kobetox, na mon docteur John, hein, mon docteur John, John Maonzo depuis France, hein, docteur Morobo solo la bien, bambote na yo vraiment papa, et merci encore na Freddy Chibangu Agetrad, patron de patron, merci vraiment, merci encore na mon boss, mon patron papa Sibou Mutombo depuis Allemagne, merci papa pour la confiance, merci encore na moi mobile ozana sima caméra metitima wa c'est que bon mon image oh maman José na Darling Love ba obi makitoko boy wana vraiment metitima bozara toujours branché na chaîne Abino Congo Check Check TV, bozala décider check. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo, Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.